Notre devise. Amour et respect. Orphelinat. Espoir des orphelins avec Dieu. Nous verrons, nous verrons, nous verrons. Wow, félicitations. Avec Dieu nous vaincrons. Yango wana omoni fondation Enis na Super Star ozalaka na Londres, baza na Kinshasa wa fondation Enis Super Star Enis and Rose bakanisi biso bino babi to kotikela bino oyo fale baya bango mo ekosala checking, babengi bango mbangu mbangu ekosala checking nde batindi biso babiro babi toya mbangu mbangu kopesa bino oyo. Oyo ezali première fois, mais ezali mbala ya suka te. Fondation Enis Congo Buluku bakosala lisusu nyonso bayaki kotala bino. Nombre bazalaka awa bazalaka 40 quelque 42, bazalaka 42, mais compte tenu ya place mosusu baza na mwa baza na bibwa. Donc nde toye na biloko boye, ndambo ekozwa mwa ndambo ekei na bibwa. En tout cas bino bato botalaka Enis na Rose officiel na YouTube, en tout cas botala bana bazali kosala, bana baye na Kinshasa baye kosala pe na côté ya fondation Superstar Enis and Rose. Nde omoni toye awa kopesa bango oyo oyo na mosusu bakendaki pe prière, mosusu bakendaki na oyo ya bibwa. En tout cas Nzambe alola apambola bino. Oyo kopesa Enis na Rose mbote, Enis na Rose mbote, opesa pesa loba Enis mbote, Enis mbote, Rose mbote, Rose mbote, Pasteur mbote, Pasteur mbote. Tolingi bino mingi na kombo na Yesu. Amen. Nzambe azala na bino. Bo perdre elika te po bana ya Israël bakomaki na bowumbu ya Egypte. Na mikolo ya Pâques nde bango babimaki. Amen. Toye na moment ya église, bandeko soza mwa dire. Bonsoir maman, Mamie Rose et Enis. Tosepeli komona ko recevoir biloko bopesi. Nzambe azwa lokumu, apambola bino bisika bozali. Année oyo ezala année ya prospérité ya bonheur mpo na bino bilenge mibale bocontribue mpo na baninga na bino bana ba orphelin mpe bandeko batindi bakomisi mpe koli na bino. Bino nyonso mapamboli wana Nzambe aya mango asala minene na ne oyo tiki tokokoma ba ne mosusu meme na 2023 tomona bomona bikamwa ya Nzambe. Mpo elobi na Bible, elobi na Jacques 5 verset 3, La religion sincère et pure, c'est lui qui soutenit les orphelins et les veuves. Bozo kopesa bokoti niongo epai ya Nzambe. Nzambe wana akobosana bino te mpo ya nde azalaka na susi baoyo bazali kotala bitike mpe baveuve. Na nyonso wana Nzambe amona bino bisika bazwami. Napesi bino kaka merci. Allo Enis et Rose, biloko botindaki yango sur terrain nde bomona si ba image ekomi calmement. Toye mpe topesi comme symbole na bana, toyambi bango mpe bana bayambi biso na ndenge ya kimia. Tosepeli mpe bana basepeli makasi, basepeli vraiment makasi na biloko mpe bazomela ba jus vraiment na kimia nyonso. Merci ya kolobaka yango wana. Bonjour mama Eunice, mama Rosa. Superstar. Topesi bino mbote. Oyo ezali orphelinat Espoir des orphelins. Place oyo toza oyo tofutela. Eza ndako na biso te tofutelaka. Eza pe espace moko ya moke. Des chambres salon lisusu. Bana baza ebele, basi baza deja ya kokola. Biso toza pe deja ya kokola. Na kati ya ndako eza deux chambres salon. Meme esika ya koki kotya biloko eza te. So Nzambe akoki kosunga bino, boyede biso, botya biso ata mwa lisungi, ekoma ata 4 chambres salon, mpe bana oyo bazwa mwa ya moke ya kofutela classe, po biso toza ya moke ezomonana topase baklasse parce que toyebi lobi te. Oyo quelque chose ekomonana oyo deja botindi ezala première fois te. Mais soki bokanisi biso na ya mokie bolobi te, même pompe, même na nsima kuna wc douche eza nyonso na nzela ya bana bitike. Bosungi bana bitike, Nzambe akotika bino te. Mwa quelque chose eyede biso bana oyo bafutela ndako, toza ebele 42 tofutela ndako, Nzambe wana akotika bino te. Mpe nde toza boye, bango tu moko moko atangaka mpe lisusu. Neti biso ba mikolo tofutaka 35 $, bango mpe bafutaka ba montant na bango ezali moko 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 moko, toza na possibilité te. So Nzambe akosunga ata bino botali video oyo, bobengi mama Eunice, mama Rose, basunga biso, ezala bien, bolamu epolaka te. Ok, en tout cas, je pense que bomoni makambo oyo ba superstar bauti kosala Eunice and Rose, bauti Londres, baye na mboka na bango na RDC Kinshasa. Il fallait tozala na bango awa, bazwi contre-temps, baki kosala checking mbangu mbangu, peut-être bakolanda biso na nsima awawa. Nde bomoni toye kotika, toye na deux sacs ya semoule, toye na sac moko ya riz, toye na sachet ya savon, toye na ba jus, toye na ba savon mosusu ya poussière, toye pe na mafuta ya huile. En tout cas sucre pe ezali awa. Donc oyo ba bamonanaki nanu yango wana, mais bino bato botalaka YouTube ya Superstar Eunice and Rose, bandeko bosunga ba Superstar na biso, bango mpe baya kosunga ba orphelin. E osala bien, mbongo oyo ozwaka obebisaka na bar, ozomaka ba champagne, ozopanza 200 300, mais soki osali geste oyo Nzambe akopambola makasi. Po makomi olobi na Jacques 1:27 ete religion eza eleki ba religion nyonso, religion pure eza de venir visiter les orphelins, ba veuves. Yo mbongo no visitaka banani? Ba tiel te apesa kobwaka mbongo yango obwaki te, te apesa kolona mbongo yango oyo. Bible elobi na biso ete moto oyo celui qui arrose na proverbe, oh, il sera lui-même arrosé. Sikoyo Nzambe alola arrosé yo, Nzambe alola apambola Eunice na Rose, Nzambe alola apesa bino susu ya ebele mpe nasaki malamu na vie na bino. Ntango bokokola bokuta mbele ya malamu, mpo boya bosala eleki bolamu na bino eganga na nkombo na Yesu Kristo. Nde bomoni toye awa, baza 42, bamisusu badeplace mwa moke compte tenu ya place eza moke, misusu bavandi kuna kotala bibwa, misusu mpe bakei na baeglise mpo ezali fete ya Pâques. Nde Eunice and Rose ba superstar babaki te bafete fete ya Pâques oyo na orphelinat Espoir des orphelins oyo ezali bongo na Masina quartier 3 na avenue Ngungu quartier locali quartier 3 Masina numéro 34, avenue Ngungu numéro 34. Soki bokota boyede bango, appelez seulement Eunice and Rose, bokoya koyede bango. Nzambe alola apambola biso. Nga napesi bango kaka merci mpona eloko basaleli biso, tosepeli makasi mpenza ndenge bakaniseli biso. Superstar Eunice na Rose, merci na geste bosali, bokanisi biso na journée ya Pâques. Tosepeli na geste na bino, comme bokanisi biso, to remercier bino makasi. Nzambe akanisa na bino, akanisa na makambo bosali. Balobi koaider orphelin eza neti kobombisa, kokaba eza kobombisa. Mais tosepeli nango makasi. Nzambe ata balobi na monoko te, mais na motema boyebi ndeni tosepeli te. Nzambe azongisela bino ya mingi. Merci. Ezanga Evodi, mama Lydie. Oui, sœur Evodi mpe alingi achante mpo na esengo toza nango, alingi ayemba nzembo moko na sur Espèce ta Eunice and Rose bakosepela nango. Boyoka nzembo epa sœur Evodi. Je t'ai donné mon cœur, je t'ai donné mon âme, je vis pour toi, Seigneur, chaque jour de ma vie, je me réveille, viens t'aimer en moi. Je t'ai donné mon cœur, je t'ai donné mon âme, ah. Je t'ai donné mon cœur, je t'ai donné mon âme. Je vis pour toi, Seigneur, chaque jour de ma vie. Je me réveille, viens d'aimer en moi. Merci. Ok, on applaudit, tobeti maboko. Boye na nsima.